Misusu basi bateka mapango, balongwa. Donc soki olongwa, loko ochange pays, okomi na nationalité. Donc soki okei Selembao, okomi mwana Selembao. Soki Ngingi, okomi mwana Ngingingi. Eteke yo oteki lupango, okangami kaka kenonga mwana te. Okozwa nationalité ya commune okei, mpo lupango déjà, lupango lute luteka mbongo luka olongwe mbala moko. Wana aloba mabe mpo na yo te, nazongisa yango na place, mpo akoma komanke président na nga l'occasion de rien. Abandi komanke président na nga à l'occasion de rien. Yaki etinda toleka na bureau, bureau ngam na na charge marketing. Nake luka bureau, nakuti nanga bangulu kaka na kapela bana. Nayaki nini na ngulu, namoni bureau te. Ntango nalobi bongo, eza injure to namoni bureau ya motu te. Devoir nalai nango na dresse ya respecter patron nanga. Effet déjà komo respecter ke non, aza grand chanteur na Wenge wana, eza ye na ngai boye, towana oyemba danger. Nga kutu namoni ka effet ka deya lobi bien mpo na président na nga. Namoni ke non, ah, na réussi mission na nga. Na bato wana nyonso otangi bakombo, don nde baza bongo, tosouhaite te lobi so babungeli, par exemple le padre, yo charge bango. Olobi te wana, souhait na yo eza mabe. Te, eza question. Souhait na yo eza mabe. Te, eza souhaite, eza yo sikoyo ndo nasilisi dido dinate si te, olingi olakisa bango kende baa na profession babale kana ngi batelisi. Bienvenue dans Congo Esengo, chers téléspectateurs, vous nous suivez de partout grâce à cette émission qui permet à tout le monde de suivre vos artistes de la République démocratique du Congo. Je rappelle à tout le monde, si vous avez besoin vraiment de suivre les actualités claires et limpides de nos artistes, n'hésitez pas, suivez juste dans notre chaîne qui est affichée au bas de vos postes téléviseurs. Je suis Jean-Sil Wonda, attitude égale respect. Aujourd'hui, nous allons recevoir un grand du groupe Jet Set de Ferre Gola Kaboronina, le Padre Motoya Yambo, qui va jouer le 7 novembre à la Halle de la Gombe, parce qu'il était prévu de jouer le 7 novembre en Europe, mais malheureusement, ça n'a pas tenu, mais l'artiste a récupéré pour jouer ici à Kinshasa, à la Halle de la Gombe. Nous allons recevoir Kim Jong Premier, Marc Aouz, que je dis déjà bonjour et bonne arrivée, Marc Aouz. Merci, bonjour. Et puis, il a profité de la pièce à battre tout. Au bas occasion, Hollanda, Kim Jong Premier, bah, bonjour, bah, donc, bah, salutation, bah, bonsoir. Ils ont dépendre de la R. Au bas la biso à travers le monde. Car nous, yebi, Marc Aouz, c'est le guitariste le plus suivi de la planète Terre. Donc, on a pesi bango ba mbote, en commençant par nos fans. Ba Gaulois, ba Gauloises, ba gladiateurs, ya Ferre Gola, donc ba vacciné ya Ferre Gola. En tout cas, ba mbote na bino esika ezali, ba esika baza. Et puis nazo saluer ba mélomane. Mélomane ezalaka benage non. Lita bemba bimisi nzembo, ayoki nzembo asombi. Bato moko mpe bazalaka. Oyebi te bazalaka. Po kala système ekoma système ya bandimi ya na biso Marie Paul. Keno bafan nde basombaka biloko na ye te. Sikoyo biso le padre toala na chance, bafan na biso baza. On atangi bagaulois, bavaccine et tout et tout, mais bamélomane mpe baali. Ntango mosusu ala fa na motu wana, me alelaka mpe miziki na biso so tosombi, basombaka CD. Donc bango mpe nakopesa bango basalutation. Et puis nakobosana te bato balingaka biso te, napesi bino mbote. Bibliquement parlant, pour la Bible nous dit: aimez vos ennemis. Omoni nge nasambela na bandi na liloba. Wana soki ozongi wana, mona ozongi na palais. Te, nazongi na palais te, eza kaka tactique de jeu. Nazoparticipe, nazopartage wifi sans code, batutu bakota. Le patron de l'Unité Costa Couleur à Salara. Le véritable code mboka, le motema Barbara Mazurel, Costa Couleur, le patron. Papa oyo ya pe ya pembe, père Bachesco la fouine, puis Batilio. Donc motema ya Barbara Mazurel azotala biso depuis les États-Unis d'Amérique. Donc bambote ya to. Costa FC na biso yo fo. Mais oui, nga naza directeur ya cabinet chargé marketing. Nga nasalaka na bacompagnie ebele. Donc à part na FG Ferre Gola, donc soko baluki omona patron Costa Couleur, véritable code ya mboka oyo abetama bacode caro mamutu esila. Otomona te anniversaire na ye? Namonaki. Oh. Namonaki deux fois te. Anniversaire ya kilo, leader abima ye ya teke no anniversaire osali, osala na ndako bawiski moko eleka badate, omelisi bakonifoi ti baleki mabumu. Faut pas contre temps. Un bon patron, un bon code, soit para soit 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 dollar ezoleka. Marc Aouz, Kim Jong Premier, tu es la bienvenue aujourd'hui. Merci. Bato baolobaka bi olobaka trop, mais Pyromane ojoué te. Pyromane, Pyromane abeti te. Pyromane euta poto. Non, nake poto te. Siko Pyromane esami na poto, olobi? Apesaki ata te, ograta ta ndambo. Te, te, te. Eza une couleur oyo biso tobeta yango trop te. Alors ntango patron na nga embrasse sikoyo couleur moko boye, donc esengaki azala nanu na baexpert oyo ya couleur wana oyo babeteli Pyromane te. Nga naza polyvalent, nasadaptaka na toutes les couleurs te. Et puis epesaki opportunité esalama na poto. Et puis nga nazala na courtoisie ya kosakana te mpona babiloko mosusu oyaka mpena prise couleur oyo. Soki nganda azwanga kopesa biso couleur ya bien, moi suis comme ça. Ntango moto wana otika cachet, jour ya mibale bakobetela wana, bakobenga esu te mpo nayebi da nzela lekaki, akendaki Bokasa, akotaki Bokasa, akotaki Niango, papa nzela na tete ya kosangana te. Obi na comprendre yango kitoko. Donc soki nazobeta yango, ozondima te, okanisaka motu wana babetaki. Donc eza ndenge wana. Bongo bandaka naloba yango ebandi lelo te. Na orchestre nyonso bazwaka bareke, ozo comprendre? Omona te na orchestre mosusu baobe vie nanga Rigosar. Rigosar abetela orchestre, naza prêtre, babwaki libanga eya signature po abeteli bato. Bato tu babetela bo bareke bala bango, bakomisa yango soni na ngai. So baye bru bavie Rigosar babeta, bavie Maika ti lelo babetaka, bavie Suzi babetaka ti lelo. Baprêtre Laurent, balorent, Laurent Kadogo, napesi mbote na States, abetelaka bato ebele na bastudio, baorchestre kaka tobetaka. Donc nayebi so babetaka masa mosusu ya basiste toyepa grand prêtre Moïse Mbiye wana, Benjamin abetaka, abetaka, abetaka na orchestre bato ezalaka nango. Donc so bato bayosala disque, esengaka badifférentes couleurs, malgré ngam naza nazokamba. Donc maximum ya banini ezala doigté na nga. Donc ezalaka ndenge wana. Nous allons parler de l'actualité de Ferre Gola Kaboronina, le padre moto. Ouais, l'homme de Pyromane. Ça fait très longtemps pe tomonana ye depuis nga pe na uti uti na zongi. Ouais. Là, je crois tomonana ye. Yannick Bongondo quatre fois Mobali. Yannick Bongondo quatre fois Mobali. Il est scotché, connecté à suivre cette émission. Mobali, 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 Mobali. Ferre Gola va jouer le 7 novembre 2021. Bon, eloko wana kuta olinga koloba date te, po eza concert moko tokobeta yango système ya match ya football ya Covid. Donc vide biso, bino bokozwa kaka balive na bandako na bino. Eza kopesa adresse te, baoya kotondanela biso kuna. Eza eloko moko boye kutu. Kasi mikolo mpe komama otonda, parce que casino mpe elinga etonda. Te, casino elinga otonda mpo kuna déjà to ya bato déjà bazwi déjà bavaccination, baza déjà vacciné. Et puis voilà, ozo comprendre yango. Kuna tomoni mpe na match, bamatch ya football kuna ekomi nango plein, masque eza lisusu te. Nde système yango tobeta kuna, bato bazwa ba deux doses, tak tak, bokutani, tak, bopanzi teke. Mais sikoyo biso awa na toleki na banini wana te. Yango moni esengaki vraiment yoyebi kaka tolouer place ya bafrançais. Alongo eza eloko. C'est qui le producteur? Olobi producteur nango? Producteur nango koyeba ye abe tobomba ye, oyeba ye ntango bima jour ya direct, omona balogo na ye ndenge bofandiseli sponsor no na nsima awa. Donc eza ndenge wana. Sikoyo esali mpe bien na sire na bato mpe balingaki ba bato déjà barataki avion mpo bakende babeta na casino, baprofite mpe kaka baartiste ya groupe bazala mpe présent na concert yango, parce que bongo boke bino nyonso te mikili. Olobi? Bolonga boke bino nyonso te casino, bamisusu mpe banga batikala, bamisusu banga. Mais tolinga tokende mo ebele, tolinga tozala pene ebele. Donc bato yango mona na banouvelle recrue oyo les padres azwaki, balingaki batika baempreinte na bango kuna na Casino de Paris. Bon, nayebi ke eza concert oyo vraiment topréparaki yango mpe na conséquence mpona tosola na bato na biso mikili. Talaka, tosola na bango na ndenge afarafara bokala. Donc elingi ezala sikoyo mama na retrouvaille moko oyo elingaki eleka danger. Bon, nayebi ke bajournaliste bozotunaka baquestion mo trop. Bino basali bino mpe te ya biso mpena eyalaki mwa nileli na biso. Eza ngano na pose yo kutu te. Yo lingo otyanga sikoyo na rang ya baquestion moko boyo bapozaki nga mpe. So na mi na pose yo, fo na pose yo sikoyo na line na ngai. Ok, d'accord. Je suis Nga tozonga na actualité par rapport ya le 7 wana. Est-ce qu'il y aura des invitations? Stratégie nini oyo boya nango oyo bagaulois, bagauloise, bagladiator bakosepela, oyo ekoattire bango, à part nanu Jet Set et puis Ferre Gola? Bon, stratégie na biso mingi ezalaki nanu ke non, eloko oyo tolinga toprésente na Paris, bato ya Paris batala yango sikoyo, batala yango mpena en direct quoi. Donc c'est-à-dire oyo tobombelaki tosala bango kuna, tokosala yango awa. Donc concert ezobeta, ezoleka mbala moko na YouTube ya président nanga Ferre Gola FG, na bainstagram, mambo tout. Préciel eza nayebi kasa wana, tak tak lipasa na oyo oyebi kaka chasi. Donc makambo eleka kitoko mpo toprépare yango vraiment. Toza na ba na bacollègue na biso bana ina, toza na baprofesseur ya ina, tosala na bango ntiaki madeso. Sikoyo ntsunga yango, sikoyo balinga bazwa yango live, bakozwa yango sikoyo na ndenge ya likolo. C'est que so namona déjà image ya concert wana, c'est que eza basaxophoniste bozala wana, eza mpena chorale, hein? Wana eza chorale, ezala na makasi mpo tosala yango système moko, tobeta yango musique mpena ya mokanda. Ndenge le padre asalaki Regarde moi. Ah oui, okomi sikoyo, mais tout en respectant l'identité, la rumba congolaise. Donc yango ekozanga te. Tokoyoka mpe trap kuna te? Kasi trap yango na ngai naloba na ntango olobi mondele wana abetelinga nga sikoyo na trap, nga naza soki oki guitare, omona pena o, mais guitare oyo eza pena rumba ti so beat nango ezobeta kuna, ezobala nango, epesi trap wana pena, ocomprendre ke na omaka na kati. Donc osentir, donc yango nayebeka na korécupérer o côté wana. Donc trap sikoyo eza mélange oyo biso tosali entre rumba na biso toalaka nango, et puis voilà. Ok. Ah. Sikoyo mpona concert wana, parce qu'aujourd'hui baartiste ebele oyo mpe baraté baconcert à l'extérieur, bazorécupérer kaka awa na Kine. Neti hier, avant-hier, tozalaki mpe na Kofi Olomide, ye mpe azwaki na Lemba, ezalaki vraiment, c'était waouh. Sikoyo le padre mpe a décidé le 7 tozala na Halle de la Gombe, na Gombe wana. Bafanatique, bato baa na Poto, bato baotala biso, bayebi ke baolanda yango live. Sikoyo Mark Auza oya na kinini lisusu oyo ya sika oyo toyoka, parce que mikolo boza mpena coulisse trop mpona barépétition, bapréparative ya concert. Bon, ngai nalobaki non, biso toza torécupéré te. Oyo bamisusu babetaki, baraté, biso torécupéré te. Biso date totiaki yango, tokobete yango, tokobetela. Ozomona ya quelque chose déjà ya biso banile te. Ozo comprendre précision? Donc soki moto arécupéré, il faut kobeta date oyo otiaki, jour yango oyo obeta. Donc biso ya lokola conseil na biso mpa na biso, tobi bakonile na bango yango te. Donc date oyo totiaki, tokobeta yango. Date wana totie prestation na biso ezala. Donc oyoka mpena le 7 wana, yango le 7 tokozala likolo. Je suis en train de me demander par rapport à penser, Ferre Gola pensé de jouer le 7 novembre na Halle de la Gombe, Institut français. Azuka image ya France abi, ah bon, tellement fait jouer na France, basala apesa ebele. Bon, pour te faire plaire lisusu mpe na bafrançais diaspora, poni mpe ka Institut français, Halle de la Gombe. Bon, elingi okende mingi mpona bongo ti biso plus ezalaki, toyebi ke bango nde baa na salle moko erefléter image ya prestation oyo biso tokosala. Donc nde tocalculaki na spectacle na biso, na façon de jouer, na bainstrument toexploiter, place oyo tomonaki eza valable mpo erefléter mpenza baprojet oyo toa nango mpona kolakisa visibilité, ezalaki halle ou bien na Wallonie, basale wana. Question mosusu eza bo wana, totyango nanu parenthèse, to avance mpe lisusu na projet oyo Ferre Gola azwi likanisi ya kopesa bandeko na ye, les artistes bauta na bango mais Wenge Maison Mère. Yo étant que artiste, oza mpe na expertise ya mosala oyo osalaka, omoni projet wana ndeni? Projet wana eza très bien. Ntango ebanda ekunga na kati yango, eza projet moko osalama nsima mikolo eza koya, mpo na yebeke toza na harmonie, toza na dynastie. Dynastie wana toyebaki eza nango eloko moko kaka mpo président na biso. Cette fois biso tokoma batali kelemba ke album moko, quatre personnes bakotia l'album après, mais apesi quatre artistes na ye batia bachanson. Biso totiaki ti À l'époque, totiaki ngai, natie fautif oyo lelo ozolobela yango te. Digital. Donc chanson ekoma 1 million. Oyo esalaki non ke musicien oyo asalaki pa moto azwa 1 million, naza ngai. Surtout totanga bakombo, tolema, to avance. Te, baza nango te. Million de vues nana na nzembo ya million de vues, bande banda bakitari ti lelo, beta ti tiombo yoyo nayebi yo. Donc talaka kota given, donc meke eloko pamba. Donc je suis le seul oyo nzembo ne ebeta million. Donc soki obeti mpe na tak molongo songo wana, omona mwana mosala. Olobi mpe mama 1 million wana. Nazoloba. Opesi baéloge, félicitations, c'est très bien. Tu joues maintenant dans le groupe de Le Padre. Ouais. Il y a Le Padre Ferre Gola. 1 million na nzembo wana fautif. Sur combien de prestations, combien de showcase oyo Marc House bato bainvité par rapport ya nzembo na ye wana, malgré oza na groupe ya Le Padre? Mais malgré ça, na groupe, yo ozolinga ngai nabima showcase ya motu okesa bato. Te, ya yo moko. Po baloba na nga, tikala kaka kuna, koto ozokobina wana, tikala kuna, papa. Non, oza artiste. Olingi obomela nga vie nini? Baquestion bobomela bamasi ebele kopo baotalanga na TV likolo, bamotambo botiaka awa. Kasi te. Ngai nangende kobima nake showcase na okesa bato, ozotorisa so epolo akobenga ngai, akobanda likukuma, tikala kaka kuna, place ofandi. Je salue Blaise. Nayebi biso, chaque mouvement eza société, eza entreprise, eza na barèglement d'ordre intérieur. Bato bapumbwaka kuna, ba bato a ntango mosusu orchestre na bango epesa ye autorisation akenda kosalaka bashowcase. C'est 1 million, les gens ont suivi la chanson plus d'1 million. Aujourd'hui, on est fiers de vous, Marc Aouz, Kim Jong. Merci. Est-ce que et on toloba parce que Le Padre aza na label na ye, azo promouvoir peu d'artistes. Parmi les artistes emblématiques, il y a groupe Jet Set Yozali. On est d'accord, bato baotala biso siko. Artiste en kosali 1 million. Bon, bah, showcase, baby, qui X invite Marc Aouz, tout ça. Kasi yango nayebisi yo ti. Olonga po ani? Règlement d'ordre intérieur olobi. Est-ce que Ferre olinga yo? So natambo libanda mibeko. Te, mais si on t'invite, eza lokola bainvité na fête, eya lokola neti nga Jansi Luona na Bali to Pichumas ya le grand réel abali, bainvité yo, oza lokola guest wana mpo olongwa. Nazoloba yo, invitation yo ozokoloba wana, yo ozomona ondika lokola feti, okeba tielo lipapa soso na nini, obandi okalinga, ozolia na pilipili kuna. Soki eza ndenge wana te, biso nde eza boye. Ngai surtout nga, donc nalaka motu moko, déplacement na nga tout, il faut natala constitution oyo babengaka libeko likonzi, ofeye totala article epekisi. Donc natikali na ngai. Loba nde so olobi promo, mais nasala promo po Marc House nde aza boye, nga na nzamba télévision. Ça fait partie de la promotion aussi. Ya promotion. C'est une communication, c'est la marketing. Te po que bainvité honnête l'autre wana bana exclu. Mais mosu oyo invité nga, olinga nga mpe na olinga te invité nga ofele bona ye na boîte na ndi opumbwe mpona promo na nga. Ozomona te, ntango mosusu eluka ekomaka no basolisaki ye cachet moko mpo aya kopumbwe kuna na kati ya baboîte wana. Ozomona place mosala eosila. Donc il faut kotambola na kobangaka libeko likonzi ya constitution ya mouvement. To comprendre déjà, langage no elobi déjà ebele, c'était une parenthèse. Mais ntango omoni na beti balion wana, donc oyo oke mwana mosala, moto abeta, donc yo olobaki baso bashokeza molili, ntango mosusu na butu oya te, ngai na yo kobinda deya nini, mbala moko bavie ezomata. Mais kasi na bato wana kaka nde ozoloba, yo ozo insiste, eza na bato no bajoue ba 1 million te, mais omona mwa quelque 100 K, 200 K, mais aza zaza mwa invité. Azazazaza ekoyebana na bavie ya banzembo na ye. Tuna ye banzembo na ye wana, alakisa yo eza consommé. Oyo moto ayaka bakobeta nzembo ya leader nde ayeba nde otelema, toningana te, ningana na nzembo na yo moko bapesa yo, ningana nango, bato tia micro bayemba, ozo comprendre wana emaka mosusu. Tozongela projet ya Ferre Gola Le Padre oyo abengi ba Céléo Scram et, bah, et les autres. Comment tu trouves? Est-ce que il y aura aussi la participation oyo ekozala dans l'anonymat, mais à Marc Aouz qui va jouer pour les autres? Mais oui, neti nzembo ya Nsengo Kudi Bende pine ya très belle Clinton Makitosh wana ya chanson ngam na pasoli na pasoli oyo na rythmique ezobeta lokola ba West Africain na ngambo, oyoka nga. Donc nzembo lokola ya la plus belle deuxième voix ya velours, Babi Ndombe, Baby Black, omona rythmique ya Marc Aouz, moto eza wana epaloli kaku kaku. Ah, ok. Yo joué mpona baartiste bana Kin? Non, eza mélange, eza mélange ya mpona bakite, eza mélange. Ozo comprendre, eza mélange. Et puis tosalaki même, oyoki nzembo ta mosusu ya grand pote JDT, mais mona vocal ya De Gaulle ebimi na kati, ou bien ya Igor Lubasa, ou bien ya Mao. Omoni, eza donc ezolakisaka eza eloko moko. Donc totravaille ndenge wana, dynastie, donc c'est ça. Ok, ta participation, ça sera quelque chose de très bien, mais nde tolandela babivema, oyebi ke budget ya harmonie wana ya dynastie babi eza kilo makasi. Ntango yo ozoparticipe na banzembo wana, est ce que rémunération na yo ezali? Mais tozosala yango kaka mpo baza bavie na yo. Mais non, eza eloko oyo patron na nga aza producteur nango. Patron na nga moto aza producteur. Là, c'est autre chose. Wana aza sikoyo patron ya Jet Set. Wana sikoyo baosala eza Aza patron ya Jet Set, aza patron ya projet oyo ya dynastie, donc c'est ça. Donc ye moto aza, eza ya ye. Katuku Bianza ebimi wana. Katuku Bianza ebimi ya matata ya kosakana te, donc blague te. Donc ebimi et puis esalami mpe na bolingo ya kicamaraderie na bango. Baza bandeko et puis voilà, bapasa babon moment, donc elengi mpe bien. En tant qu'artiste, parce que bazala ebele, artiste nini oyo ozomona ti lelo na projet wana nano aparticipe te, mais yo moko oyebi ke ye mpe soko aparticipe, aotya touche ya malamu? Nalobaka, eza lokola na parlement, balobaka ceux qui sont contre toi. Qui sont pour. Qui sont pour toi, abstention. Bazalaka na bango, mais balandaka nini? Okaka te majorité FCC, ekoma nini? Ngabi politique wana yeba majorité plurielle mp soki nini, ekoma biloko ya ndenge wana. Lelo soki ochange, lelo bakuta na union. Ekomi baunion sacrée. Kasi nde bato basokisoki bango bakobenga oyo bango basala union sacrée, nabenga bango, mais vous êtes les stupides. Union sacrée eza na bato badifférents partis politiques bayokuta mpo asala cause même. Bango baza bato oyo babata parti moko oyo babengi yango Wenge, point barre. Siko union sacrée uta, omoni siko différence yango wana. Bango baza bata parti moko oyo eza Wenge, point barre, esili. Nous allons avancer avec Marc Aouz, c'est très important. Un artiste vraiment hors commun parce que il fait la fierté de sa musique. Tout le fautif. Fautif déjà les cas, mais continuité dans ezali. Te, eleki nano te, eleka jour de eleka te po eya kotikala te. Wana pene etikali oyo kaka indépendance chacha to donc yango etikali, mais yango etikali, etikali, eleka te. Sikoyo ntango na bi tovanda wana, mais tovanda trop wana te. À part projet ya Ferre Gola, bino mo mpe na orchestre boza na projet oyo bozotravaille tour oyo. Sikoyo tozwa nzembo nini ya Mark House, s'il faut dévoiler? Kaka nde nauti oloba nabi album oyo te oleka. Qu'est ce que j'avais dit? Les padres asali système alikelemba na baartiste na ye ke non, quatre personnes batiaki batitre oyo ezalaki Mark House atie, Guy Digital atie, Nicolas Wagadugu atie, ozo comprendre, na moko akenda poto na kotanga nkombo na ye te, atiaki. Kasi loba. Ozo comprendre? Olobi. Loba. Kaka nde na kati yango nzadi boye, basupporte bagangi mpo nzadi mpe gangisaka yango nde mpena etiaka ye. Ozo comprendre? Donc yango wana. Et puis cette fois-ci apesi nzembo na Charlie Solo, apesi nzembo na danseur na biso ya Mado, apesi ye nzembo, apesi nzembo na mosusu na nzembo moko mosusu apesaki nzembo, azwi mbongo bato ye wana ke Chicago. Na kotanga nkombo na ye te, ye moko amiyeba esika kei niongo bato makala makala moto mbongo bato. Sikoyo nzembo wana eske ekokote kopesa? Ah ben oui, donc na kotanga nanga nkombo te boye, ekoma base na ye, olobela ye. Et puis voilà, nazolobaka ke non, il faut être clair ntango ozwi engagement ya motu. Motu ero azolela, motu napesaki ye mbongo na nga boye boye, asundoli nzembo bu mbongo na ngai, yango akangelaki elukela nzela ya States. Donc esali propre te. Yo, bato bayebi ozali motu ya bosembo na bosolo. Bato baolanda biso sikoyo, bato balingaka Ferre Gola le Padre, balingaka Jet Set, oyebi kotiki biso kaka boye. Na protege mpo bakoboma ye, mpo mboka aza babetaka baarme, mboka batupak. Donc motu wana alie mbongo nde akobenga ndeko nde moko akenda na DV ube ndeko nde moko akenda na normal, akobete bale mpo kuna bale elaka permis na chambre, bateka yango na boutique lokola biscuit. Nde tosombaka biscuit, nde basombaka na bambeli. Sikoyo na bo sikoyo na livre ye moto yango, soki natangi nkombo na ye, omoni. Aotikala mikolo mike na mokili ya Nzambe, esala maloba non assistance ya personne à danger. Nga na bomisi ye. Nga mona tanga kombo na ye, mais est-ce que kombo na ebandi na lettre? Otanga te kombo le na bosela ngai, taka bana lobi kombo ekimi. Donc nde eza boye, kolo nzembo, nga nazoloba kaka ke non, sur le plan ya ndenge otuni nga, bato ya banzembo Eva tour wana na nzembo te. Olobi nga aza Kimi Jong te, oyo vie bayelo alobaki obombaki te na oyo nyonso zwa eze yo obombaka te ve kosa couleur aza wana sponsor moko ya makasi, et puis kuna na otravaille na Parce que maintenant, ça te fait comment aujourd'hui, bandeko wana bazwi yo étant que Kim Jong, ozwi te malgré ozwaki no tour ya liboso, esala ndeni? Je crois mpe ogratte. Na oui, na participé, na participé. Bon, kiosi oyo bango bayokaki yango, nga na oyoka yo soki olingi okatisa ndenge wana. Po yo mpe so babi oza ayant droit. Obi te, ayant droit te. Le padre epa na biso benaki ayant droit ne eyalaka te. Ezalaka le padre aconsidéra biso nyonso ndenge moko, donc alekisela moninga te likwiti ya fufu. Yo nde soki likwiti no nde okangaki wana, gelango na tsaka ndeki malema malema, ozododa po gérer. Donc faut mutu besala. Naza na question ya balandi oyo baolanda biso, bayebaki yo oleka, c'est très important. Ozala na omwana commune? Nga naza né, grandi na commune ya Kasavubu. Commune ya Kasavubu. Bana Yolo babina tuna yo problème nini oza na yango mpona bana Yolo? Bana Yolo, bana Yolo mene maître Kim Sube Daju, fo bana Yolo, fo tanga mpe bana Yolo ya kilo, badaju, bamaître Gims, bana Yolo, bagrand prêtre volo lailai na badaya te. Donc bakolo Yolo bayali bavi wa surtout mwana Dallas. Ozo comprendre? Il y a les artistes belé, artiste ebele. Misusu basi bateka mapango, balongwa. Donc soki olongwa, aloko ochange pays, okomi na nationalité. Donc soki okei Selembao, okomi mwana Selembao. Soki Ngingi, okomi mwana Ngingingi. Eteke yo oteki lupango, okangami kaka kenonga mwana te, okozwa nationalité ya commune okei, mpo lupango déjà, lupango lute luteka mbongo luka olongwe mbala moko. Nga tengi bana Yolo, nayebi ke Yolo soki oke, adresse eyali kotina nga mona Yolo te. Okie lupango bateka wana, siko contretemps. Mais il y a les artistes Yolo ne otangi Gims, Evoloko, nani? Tonton Lai Shulai. Tonton Lai Shulai. Ouais, oyo mapango ya live volo kaka na lupango yango, bashulai bakokotela yango. Nani susu mona Yolo na baartiste? Ah, bo rappeler ngako nani, neti Didier Lacoste aza mpe mwana Yolo. Te, balongwa te, bateka lupango. Balongwa? Bateka lupango, kolongwa kutu ya bolongo, bati balongwa te, adresse ya lisusu te. Te, ye ndako na ye nde. Non. Tolobela ya famille to bandako ya baartiste? Nayebisa yo, lupango bateka, basimbisa abuka lupango mpona makambo oyo ala na bokokota na kati, mpo na mona aleka na chaîne moko, aoloba mabe mpo na nga. Nga naloba mabe mpo na yo te, nazongisa yango na place, mpo akoma komanquer président na nga l'occasion de rien. Abandi komanquer président na nga à l'occasion de rien. Omoni mutu se momanquer eta mutu na cause, ozo comprendre? Komanquer mutu sans cause, omona totala, ah mais yo toalaka nde bien, tozola bien, tosali yo mpe eloko te, mbala moko bimi. Et puis voilà, amona ekozala à l'époque biso toala na baguerre na biso ndenge ezalaka boye, mindule. Et puis voilà, mapepe yango eseleka, akotaka mpe guerre yango. Ntango akotaka guerre yango, Nzambe kaka ndenge asalaka, akutana na likama. Na likama, donc naloba te mare na ye, mais mare na biso, po mare naza mare na nga. Ntango asali, abungisi mare, bato oyo akenda kokotela bitumba bakenda kotala ye te. Patron na nga kaka oyo abanda kofinga ntongo, midi, poko à l'occasion de rien, moto ayaki koassiste. Et puis le padre soki koassiste, oyo assistaka mpe pamba te. Ye soki ye physiquement enveloppement na babenga ndeni, bayo komelanga commentaire, basupporter bayoka. Financièrement. Enveloppement nga na omema wana kingai. Financièrement yango wana. Donc ayaka mobimba, tala vena bashokola molai, aye koparticipe, bomonaka akota, akuta kuna vie moko boye ya contre, tazwa kara eleka na karibu bana cinquantenaire, aleka bulu na ndenge systématique. Yoyebika prêtre le padre atimba, mais eleka mikolo awa, oyebike akenda koloba, abungeli su le padre, ake olobaki no nde eza wana, omotaki obondelanga, aya dei nabenga ye te. Tala niveau, tala niveau loko asolola. Yango moni ntonga naka kodresse, ayoleka na TV et puis aleki na TV, bazotuna likambo mpo atindaka biso na bureau na boku naka kolobele fort. Atindaka biso na bureau, bokeleka na bureau. Wana ayebisa yango na émission na ngai. Atindaka biso na bureau, atinda oyoleka na bureau, yaki atinda toleka na bureau. Bureau ngam na na charge marketing, nakeluka bureau, nakuti nanga bangulu kaka na kapela bana nayaki nini na ngulu, namoni bureau te. Ntango nalobi bongo, eza injure to namoni bureau ya motu te. Ya neti otindi ngai yaka na Given na ye, nakoti botu, ayesingaki no bureau ya Given yango wa local, yango wana local na okoti, okuti ye. Mais sikoyo yo to mosusu batindi yo place moko, osilisi quartier, ozokutaka motalaka ya adresse, nazwaki yango très bien. Nga nabunga yolo, nayaka ko. Et puis naomona aleki na émission moko epa confrère na bino Laurent Fabrice, abi yo nga nafingaki to nayebi te soki mambo nauti oloba injure nini nga nafingi. Sikoyo nga nasolola. Et puis abagi susu akutani na nga o soi disant alandaka petit wana oyo nauti olongola na Wenge kuna, natindi akomi danser ya ibodo oyo makele ke nalongoli ye Wenge, akomi danser ya ibodo. Ozo comprendre, ake oloba o te petit wana bana komanke boye, tout ça, tout ça. Ntango alongo kuna, akutani na RTNC, alanda ya beta ye. Tokutana mbala ebele. Non, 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 tokutana te en pleine guerre. Obosa jour otindelanga bato, otindelanga bato moko balandanga, bato moko ya service spéciaux pire no moko ale kuna, olongo osani atrike nga. Est ce que ayaka na nga ba n'importe quoi? Bien kaka naolinga okota pene ofond ya makambo ne te, mpo namonaki devoir na lai nango na dresse ya respecter patron na nga. Effet déjà komo respecter ke non, aza grand chanteur na Wenge wana, eza ye na ngai boye, toala oyemba danger. Nga kutu namoni ka effet ka deya lobi bien mpo na président na nga, namoni ke non, ah, na réussi mission na nga mpo na éducation. Sikoyo nga natikali, sikoyo nakota sikoyo na deuxième soin, sikoyo mpo apesa nga mpe respect, mpo respect ezalaka réciproque. Biso na Afrique awa olobi bo agent oza tata na nga, akozwa mokolo na ngai ya basemaine obe ba 2 jours nga nayebisa yo. Natiki passeport wapi? Nzambe na ngai, natiki passeport wapi? Natiki passeport wapi? Bon, bato ya baimmigration bazotala biso, bato tikaka bakombo na bahôpital, bahôpitaux bakobeta, bakotindela oyo eye te, eye te, eye na yo te, eye na yo te. C'est une parenthèse, mais en ce que je sache, par rapport à Didier Lacoste, alekaki epa na ngai na Afrique ya télévision, nga natuni ye un bon projet oyo Ferre a établi, asangisi bandeko na yo, ndeni ozoparticipe te. Ye ayebisanga bi nayebisaki Ferre Gola aya na bureau, makambo wana basolola yango na telefone te, na TV te, aya na bureau, administration ezali, asolola na babureau et puis babureau bapesanga compte rendu. Na bi ah bon, professionnellement eza nango d'accord, mais musicalement nde bosalaka musique na biso awa ya Kine ekóma bongo. Natuna ye adresse na yo eza wapi, ayebisanga te Dallas na première ring, nabosani nde adresse apesanga, mais naokamwa, oyebisinga otambola tout ça, adresse eza te. Mais est ce que ozomona te? Bureau toyebaka Wenge à l'époque oye na Galerie d'Ixelles, omoni mpe na bureau ya leye, okuti mbotakisi baza na kati, okuti bato babureau ya ndolaka bongo, bave moni balaka na babureau oyo, okuti babureau, babureau mosusu baotangela biso eza babureau moko verbal, biso tokoya na bureau verbal te. Donc eza stratégie moko boye, motu soki aboyi na eloko eya musique, il faut aluka apakola yango voile moko boye mpo epesa bon. Quand nde nalobaki na parlement, alors ceux qui sont contre, ceux qui sont pour, abstention. Soki bato basali baabstention na oboya te, essentiel ke non, toza na majorité oyo baye na dynastie. Ça nous suffit déjà. Donc esepelisi déjà bato ntango bamoni déjà ke non, Adjedje Adjani aza wana, grand chanteur osala te ya likolo. Ntango batali moke ya Jacques Molopo, papa Popi aza wana, opusani mopanzi boye, Serge Mabiala Fumu bandinga oke, la voix qui cloche, Emela Liasi de Mingongo, oke mipanzi boye, Ntsengo kudi bende, Bill Clinton, Opusana boye, akwa mwa nselo Scram Poutine. Donc opusana boye, otali su boye, doyen Ali Mbonda, takataka dugudugu, takataka du prakataka mburu, doyen. Mais yo na bato wana Aza wana. nyonso otangi bakombo, donc et puis Michel Basi basali. Na bato wana nyonso otangi bakombo, donc nde baza bongo, tosouhaite te lobi so babungeli par exemple le padre, yo charge bango. Olobi te wana souhait na yo eza mabe. Te, eza question. Souhait na yo eza mabe. Te, eza souhait te, eza yo sikoyo nda nasilisi didinate si te, olingi olakisa bango kende baa na profession babale kanangi batelisi. Kim Jong Premier, il est vraiment important. Ça nous fait du bien. Nazalo mayele. Olingo okimisa ya biso bampate. Tosi eleza. Ozomona mama Kim Jong ma. Ozalaka na baquestion moko nayebisa yo jasi atetika. Natuni kaka. Donc wana baquestion moko piégeante, donc kanangi tak oniati bino panzani. Donc opanzanga mpe dynastie kaka na baquestion boye na mpe réponse moko ale bapage wana bakataka kata, bakoya koyiba bino bapage ya tak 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 tak, ekei ya likomeli mpe bato bamona kaka non, ah, Mark House président ne mutu atindi ye aya kopalola, eza ndenge wana te. Yo ndenge oza boye, oza na jet set, oza soda ya Le Padre, il faut bato déjà bayebaka que en cas de yo yebi nde bamusicien bazalaka lelo, projet eza boye, lobi mpe esala oyo esali ekomi mpe bamisusu mpe bakomoleka na Bajournaliste bino bomona lokoma bokoma banzambe, omoni biso toza boye, nga na yo tokoyeba le passé na le présent. Yo oyo eza avenir, oyo eza avenir kuna, soki Syrie etumbama na Bagdad ou bien Moscou, epa Kim Jong doi nanga kuna na Corée wana, Nzambe moto ayebaka avenir, biso totala. Te, tosantaka mpe parce que tomonaka te, oyebi nde musique ezali. Consenti ndeni ambiance eza kitoko. Te, ambiance eza carré. Nga na studio kuna azolela yango mabe, momona mpena nsengo gidi bende azobwaka bapika kola ye yaya nde nini omati boye, omoni place omati, c'est l'oscram alekaki déjà yo kitoko kakoli, yo ozomona ngo ndenge maison mère oyo eza dynastie, donc omona deya baambiance, donc omona ke non, famille. Non, c'est juste une question ya vite fait, eleka kitoko, on sait, oyebi esprit Wenge nde ezalaka. Natuni kaka parce que yo oza makila, oza Gaulois. En cas de En cas de ochargé. Tolimbisa na masumu. Ok, c'est bon, ezali kaka mutuna. Osenga pardon. Eza kaka mutuna to. Mais avenir eya na maboko ya Nzambe. Ok, wana mina to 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 toleki na biso vite fait, mais sikoyo oyebi ke tosola na yo, mais eza na makambo mosusu ozali koinforme ngai, nga moko chroniqueur nayebi te. Nayebi groupe ya Ibodo, mais artiste oyo ozoloba akomi na groupe wana ya sika eza artiste? Te, nakataki licence, akei, donc omoni embrayement elekaki trop. Tepesanga sikoyo actualité. Embrayement elekaki trop te, nga nakoya te, naki efandela émission, natangela, natanga komona ye, nayebi kaka bongo bato balandanga bayebi le concerné oyo nalongoli ye Wenge, natindi ye na okesa Ibodo, ami danser amobeta baeteko kuna. Donc ye mpena no akomi ndoko amimi mbongo sikoyo ya mobali. Donc so matanga ekufi nano ya koluwaka ye, nayaka na ye nde bato babinaka mbunda na matanga, aya kobindaka baibodo. Kasi yango nalobi neti a toa na liste mpe boye, bato baa na baprogramme ya baévénement. S'il faut citer moi quelques artistes mpe oyo olingaka folklorique wana, oza mpe na bakombo, donc ye pakoti parmi baartiste folklorique? Akoti ya ye sika, aza nouvelle recrue na mbunda. Azobetaka eteko kuna, bayembisi to bamobina zoba, bafutaka ese kpanga pamba, bazanga eloko kolia nango, donc ake mobina zoba. Sikoyo neti participation mpe ya Ngiama Makanda Werrason, un artiste totémique, ndenge omona mpe na dynastie ndenge aza te, c'est normal? Question oyo bokande koluka nde bopanza biso banda kala, bino bapanzi sango o ndenge nini fale bakoka fale kaka vi azala. Te, oh. Nga nakende wana ndenge polémique te, nga naosola no etant que expert. Yo eza expert, moza na banzube, donc oyo bena celui qui aime la rose supporte ses épines, nga nazo supporte épines, ozocuba, heureusement naza très prudent. Zela zela, repose question na ngai. Question na ngai eza boye: le projet Dynastie est dans le bon carré, tozela yango vraiment humblement, mais personnellement, yo étant que professionnel ya domaine na yo, nga mpe étant que professionnel ya domaine na ngai, natali hiérarchie ya bato tu baza wana, ils sont le meilleur. Mais ndenge omona Ngiama Makanda Werrason, JB Mpiana, Papa Chéri, Blaise Boula et les autres, est-ce que s'il faut totirer bavieux wana 4 x 4 Wenge Musica, Werrason, Blaise Boula, JB Mpiana, tozwi par exemple, totire ata Marie Paul vite fait, neti na dynastie bamikolo wana, tokokotisa nani na kati? Bon, tout d'abord, ntango otuni baquestion na bule, likambo moko boye nakutana nango jour vieux Suzi Kase abengaka ngai. Ainvitaka ngai, alaki na à l'occasion ya fête kaka ya liwa ya grand maître Lombo Franco, paix à son âme. Donc oyo ezalaka parrainé par l'ancien premier ministre Matata Ponyo Mapon. Azalaka projet moko boye ya gaillard mpona mambo ya vie grand maître Lombo Makiadi. Sikoyo ntango asala yango, projet yango ezalaki projet yala nango mpona biso baguitariste oyo ya génération toza. Nga nalaki sélectionné, donc c'est à dire que non. Nazalaka, ezalaka na oya, je vois. Ye abengaka ngai ke non, apesi nga idée moko boye oyo baguitariste misusu ya mindele basalaki, ke ozwi œuvre ya grand maître, obeti rythmique, obeti deuxième rythmique na solo nango, c'est-à-dire ozwi biloko ya Lwambo, osangisi yango, osangisi yango na 3 minutes. Sikoyo alaki wana, ntango na ye apesi nga, alakisi nga video et puis voilà, atuni nga napesa yo mbongo combien. Nga natangeli chiffre, natangaka ngai eh! Mbongo ebele boye, tika na nabenga petit mosusu boye ebele, nga nabengi yo na bongo jour ambula ezobeta nabi maiso pesaka opesa alingeli. Sikoyo naye kokuta nde na couloir, bazopotana, chanteur moko asongisonga motetela, akoma oteka bambwa, alekaka pere moko ya koboya président na biso, atekaka bambwa, akoma na evandere bambwa ya bakanishi. Ye alukaka ndeka mbwa mwasi aza kote bwana mbwa mobali, basala mambo asali te mpo babota bana, azwa bénéfice kope nasamela teka, akoma musicien ya motetela. Ozo comprendre? Nakute na kati ya bureau ya vieux Suzi, azobude bavieux ebele na otanga bakombo te. Ah, vieux Suzi yango yo affaire nini? Yo obenaka mama grand maître Longo Makiadi. À l'époque vieux Kester na akufi te, abi vieux Kesi déjà ça, vieux Bailo déjà azali, vieux ataki, bavieux tout bazwaka, bazwaka l'époque wana. Azo réclamer mpo na bavieux moko wenge balaki wana. Selo ayebisi bango oyemba te, bango so oyele mamba générique ndenge eluka bango, so kopo oyele mamba générique ngo benga na okeso na oya te, motetela wana ateka bambwa. Ah, na te mpe na bi e na te vasolaka ndenge mosusu mpona bavieux boye nde abetaka boye mpona bavieux. Oyebi ke me vieux Suzi atala o tunaka nanu ko petit bokomona bavieux te, si boye likambo nini ko ye ayebaki te. Sikoyo projet oyo basalaki ya OK Jazz wana, c'était que non, nsima elingi ezala OK Jazz na bachoriste baotuna ora Jansi, yo soki oyembi nzembo nini ya vieux Lutumba o nayebi Mario lelo makambo alo yo. Sikoyo orchestre ezobetelo eza OK Jazz, bato baotia bachœur bamisa OK Jazz. Donc yo ozalaka chanteur, ayebaki projet ya bato te, ayaki na vitesse. Ozo comprendre? Chanteur yango oyebi atekaka bambwa, batikela orchestre bato, soki OK Jazz batikela yango, bateka bambwa, kotenga na bakombo na émission na ngai te, abeteloko devant ve susi ngai na kati tosote makambo nde na ye mambo wana te. Nga soki otuna nga question na nga ekokani na makambo oyo tokomaki wakutu, elingi ekimisa nga question. Tosonga, pardon, bato baotala biso bacomprendre. Otika na ngango. Ozo comprendre? Nakota na nga na administration, navandi na bureau parsec nga mo ministre to gouverneur. Te, yo gouverneur te, IGF ekanga yo, nayebi yo, toyeba yo gouverneur, baokanga yo panza wana osango ndenge ozopanza boye. Tosela bakosa kolia bayalika yenga babenga babwaka bakode baberado basola biso tolia ndenge toliaka bane balele mbwala. Yoka. Nalio. Émission oyo toya biso mibale na plateau, Dream Team ezali oyo ezozwa baimage. Quoi qu'il en soit, dans ces pays, je serai parmi bagrand na mboka oyo. Yango wana fo oyika mpiko. Te, nayebi si yo kaka sikomoni image oyo babombela biso yango. Eza mpena yo bando oyebisa bato Jansi wana, ah, Jansi Luonda, ah, mutu na ngai ye wana akomi ministre président. Kasi nde namonaka mpe papa Muyaya te, ministre na biso na CBS à l'époque, nga nazobete babailo, nazomona yo sele formation kuna na couloir. Mais tozonga, on va pas marteler sur le nom de gens, mais orépondre ngai question na nga te. Je t'avais posé une question par rapport ya participation ya bavieux wana ya Wenge. Bon, eloko soki na nga faut tozwa moko, tozwa nani wana. Soki question na tuni yo, mais nazongi lisusu vite fait na maloba olobaki, okutani na vieux Suzi Kaseya, tout ça, yo proposé vieux mbongo ebele, mais na règlement d'ordre intérieur ya Jet Set, est-ce que Yo obima bongo okende odile mpe makambo ya mbongo, est-ce que bango bazalaki non fier ntango basélectionne nga na makambo minene ndenge wana? Premier ministre apesi babudget, bimi ntango apesi budget bobuve suzi kasi abenga nga. Donc eyalaki de eloko moko déjà bamonaki na natomboli drapeau. Wana tozokende, tozonga. Nayebi yo oza moto ya baso, oza moto ya basky, ozoluka eloko moko ndenge wana. Tokosala yango nsima mikolo. Tozonga nanu kote wana, ozo comprendre? Donc elingi koloba ke non, idée opesi eza idée oyo bato bayaki mpo badiaboliser projet na biso. Ah, ekosimba te, tala ndenge. Nazonga mpona question na yo. Sikoyo ezongeli nga naloba eloko ozoloba maka na baquartier, na babalabala, ndeni bakozala boye sa vie na bango kuta azala. Oh, eloko oyo nasi nabwakela bango mangenza mokie, bafandaki nie nde na calcule. Tala sikoyo, le padre asali disque, abengisi bacollègue na ye, abenga vie mpo oyo otya nzembo, omonti epesa ve kilo te. Batikaka kolobaka makambo na bayebi projet te. Bo soki projet na biso na kati eyali mpo le padre akoyemba na vie te, vie otya nzembo, vie soki aye, baosala baalbum luka ba wake up ovie bokula yemba na kulutu wana Montfleuri. Donc eleka biloko mwa ndenge wana eza teke atie nzembo na album ya Jésus de Nuance. Jésus de Nuance soki alingi honore bavie na ye tu ya Wenge, ndenge ozotanga na Binadam, père ya basoka ya grand prêtre, le grand leader charismatique. Donc ozo comprendre, olobi te, nazoloba bongo yala mpe na quartier te, nazoloba te, nazoloba wana elakisaka tino ke non, 0 mètre na 8000 km, 0 mètre na 8000 km par rapport. Donc c'est-à-dire le padre po ayemba même na kulutu na ye Marie Paul Roi Pelé, akolinga te apesa ye nzembo, akolinga basala projet moko boye, album bazofite bango mibale, bayembi ndenge bave bayilo bayemba na badido yoko, esala eloko moko ya gayar mbala moko. Omoi eloko sikoyo tokasaki bango. Donc batika koloba loba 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 na bamusicien mosusu bazwa ye raison. Avanga nayemba, il faut vie azala te. Vie soki akosala, vie aza bavie na biso tu. Yo soki osala projet moko, olingi oyemba na vie, benga vie, bosali, boyembi bino na ye bobimba. Biso nde to ozo comprendre jekendaka ndenge wana. Alors ntango boyeba projet ya bato te, botika koyaka mpona koluka campagne ya kodéstabiliser album oyo. Eza album moko eza puisque Nirangongo eza mabe makasi, dynastie eza mabe, eza mabe, blague kutu te. Donc soki otali kaka na studio ndiai ndenge banda kotonda bato, omona mpena bawenge wana mpena kala ndenge yalaka ble mituka, bato bazo koya. Donc baoluka basomba banzembo, me banzembo se vida, moto ateki nzembo, moto asuka kutu grand poete alimbonda. Talaka azwi motu na Bunia, Ituri, kota bacoltan, bamine, bambongo ekomi nango bakote. Question eza boye, parce que au public ezoloba bato oyo na kati ya projet oyo baoyembela, bazodedie banzembo, eza Ferre Gola moto azopesa bango bato wana to bango mo baoya na bato na bango? Muna moto azoya na motu na ye. Muna moto azoya na motu na ye, aye na motu na ye, et puis voilà. Oyo bazosala te te, azopesa te, azopesa te. Muna motu baza déjà ba baza déjà bapapa, bayesu bapetit garçon te. Donc so otali bane oyo baalaki bando osala basuccès lelo, so baye ba age na bango, omona ere moko grand po ete babindombe autaki kobalisa mwana, jeune fille abalisi ye. Donc ozomona ke non, oyo tobaka nde kita na kitata kitata yango de c'est. Parlons de Ferre Gola. Aujourd'hui, Ferre Gola va participer parmi le grand jury. Il y a The Voice, ouais, coach. Oui, avec les enfants. Aujourd'hui, moi je ne comprends pas le Kinois, notre diaspora. Ferre Gola a déjà participé na babiloko bongo. Mais aujourd'hui, est comme actualité, est comme problème. Pourquoi bozolinga te diaspora, bozolinga te ba artiste na biso ba avancer, bakende liboso? Boboyi bandole, bokomolandela ntina bamakambo. Te, baboyi bandule te, po bandule ebetaka ebajonga, oyo ebetaka kuna ebajonga. Balingi banzembo yango ebetaka, me bakolo nango nde babetaka kuna te. Po soki okela jonga wana, okuta baoyeba banzembo na biso. Banani bacollègue na biso ka oyo. Bakoma résider kuna. Bango motu babetala bango barépertoire tout, bave Simaro babetanga ya bato tout, bango babetaka. Et puis voilà, bango mpe bacombattant baza na passeport. Non, namona yango chaque leader. Namona Emelia alias Temingonga na mouvement na ye, namona Grand Prêtre Suzuki Biala na mouvement na ye, natalaka bango. S'il faut dire, namona ba CNN na mouvement na ye. S'il faut dire, c'est que les artistes ope. Bazomona Chabron ya Lamina, Carlos Kalombo que je salue, motema bibi Shikasa, Carlos Kalombo na Belgique, na mboka bayanik Kayenga. Est-ce que baartiste mpe bazwaka place wana? Bango mpe namoni baosepelaka, bazwaka, bino bokendaka te. Okozala raison, mpo so yala ebongo te, balinga bamarché obe baloba tokobeta esu te. Lokola bamarché, barevendiquer, pourquoi bandeko na biso baya te? Te, batiki biso, otika balia banioko eyo misiki te. Mais bango bazoya, bino bokende te, c'est ça le problème. Yango na ndo alobaki no, bandeko na biso bacombattant, combattant, komba eza kitoko, mais bokanisa mpe mpona culture. Namoni mpena biso tozwi mpena frappe moko boye, esali plus de 10 ans, c'est trop. Donc mpo na nga, na kosenga bango bamela mai obi. Okenda po tokalaka Russie, Afrique. Bongo Russie, Russie ekangami na Europe, ekangami na Asie. Kote nafandaki wana, nani ake kuna? Banda koshoka beta kuna, musicien akenda kuna. Poto nde ozomona yango boye. Poto balingaka nde batala nga na baYouTube, batala nga na mosika. Elenge ya poto yango wana. Soki poto bamoni azela ye, omona ye aoya na kwiki awa, olembi gaz ebesili. Donc poto abie, namona yango, toke na tournée, tobeti, tozongi. So yanga moko na okibena na oyo yango elengi te, mpo nayebi ndenge bapoto biso tokenda, sentiment nango ndenge ezalaka. Donc eza bongo, bandeko na biso bakombata bakitisaka esprit. Nayebi ke oyo bango bazoliti wana, bazosala komba, bazosala, eza très bien, mais balukaka mpe batalaka mpe ka na biso. Et puis voilà, esala mpe bien. Et puis biso mpe bakonzi ya mboka awa, namona yango ndenge ministère na biso eza côté moko eza abandonné. Toza agressé plus de 10 ans et il a fallu que non, bameka kosala suivi. Suivi te elingi oloba te ke non, piken piken, non. C'est-à-dire que non, ntango mosusu bazwi badélégué, bato moko ya gouvernement awa, baki koluka bandeko na biso bacombattant, batuna bango qu'est-ce qui se passe, baluka solution et esala bien. Mais mpo na nga, namona bato ya kobetaka ezalaka nde bajoueur, po soki bazwi coupe, bakenda kopesa bapoliticien oyo bango balingaka te. Mais biso sikoyo tokenda kopesa yango nani? Sikoyo question na soki wana coupe, omona bango bape bango bajeep, basali réciproque, mais biso tozwaka jeep te. Ozomona musicien moko boye awuti are na ye, gouvernement epesa ye jeep, ezalaka te. Parce que nangi naloba boye, mais ça fait très mal, Kim Jong. Omona mpe toza na bakonzi, mais omona bino toujours les éloges na bakonzi wana. Est ce que bokosala te, bosangani un projet oyo boke mpe vers bango? Omoni lelo mpe ba DJ na Kini bamarchaki, badiscothèque, bato badiscothèque, baserveur, baserveuse bakende na hôtel de ville, basolution ezwamaki. Pourquoi pas mpe bosala elo mo ya bongo? Bosali mpenza ke non, na bakini tobanda ojouer te, na bafete na bino tobanda ojouer te, borevendiquer, bomarcher mpo bakonzi wana bazwela bino mpe solution. Parce que na G20 awa touti omona président azalaki na baprésident nyonso. Omoni akokaki mpe déjà kosolola na bango. Soki bino mpe borevendiquer makasi ke bobanda jouer baconcert privé te, bobanda jouer baconcert public te, nyonso wana te, omona te. Nayebi te so l'idée, comment tu trouves? Ah, idée yango eza très bonne, eza une très bonne idée. Eza mpona kolakisa kino ntango mosusu bamonaka nde baartiste bafandi boye, baza na bien. Baartiste baza bato baza coincé. Omoni toutaki na Guinée epa Théodore Obiang Nguema oyo abetisaki biso meilleure production oyo eleki cachet ya bato tout 2021. Le padre, tobetaki deux fois Guinée na maboko ya président. Déjà biloko bongo ntango okumisa, omona déjà ke bamonake boza bien nde okumisa bongo ke cachet bambongo bozwi, bamona bango d'abord vivre bien nde bazwa. Bon, toza bien. Moto atondaka mbongo bien, faut maintenance, ozo comprendre, faut kobetaka bi terrain wana eza terrain oyo tozwaka baavantage ebele. Donc eza eloko moko boye eblaki te. Omona te lokola na bi tozwa ebele, ezaki kuna ntango mosusu anga kozwa koleka mpe wana, mpo kuna oyebika mouvement du corps eyalaka makasi. Donc kuna pene eza côté alaka musicien. Nga kuna si nakenda na nga, sikoyo nazotala baartiste oyo baye na nsima na biso, neti orchestre grand leader na biso bina file. Omona baorchestre ta mosusu ya bagrand chanteur lokola baDeplick, omona ta mosusu orchestre lokola ya bambusi. Ibrator, grand chanteur wana. Bon, mouvement na bango nde basali. Ntango osomona moye bamemaka musicien na mikili, ekozala te mpo bakute na période biso tolie bikrokoto to bali bakanga biso, tofrappe frappe bikrokota nzungu kaka fermeture. Donc ozo comprendre, mpo rêve ya musicien nyonso eyalaka soki aye orchestre, en tout cas il faut amona mpe poto, azwa barelation, omona mpe bato oyo mpe obwakaka na misu, oya tozobwaka kaka boye, moto omona te. Chance kutu bapele video ekoma réseaux sociaux. Ah, yeyo amele baketiango, yeyo ne chapindi. Ah, namoni ye, yeyo asalaka boye. Ah, o Samunda, ah, bera de Samunda. Donc heureusement bango bakutani sikoyo na époque ya réseaux sociaux, bakotalaka ata bato yango boye na matalatala, ozo comprendre. Mais souci na biso eza ndule ezonga ndenge ezalaka. Et puis voilà, biso nde toza boye, toza bato moko. Mpo na ngai namoni efe tozwa ta mosusu bafaveur moko, parce que orchestre na biso oyo eza parmi bagroupe oyo eza apolitique, oyo bakote na mambo ya politique te. Donc tozopirige kaka lokola balobaki baartiste en général. Donc ekoincide mpe kaka ke non, tokoti na généralité wana, tosubir même cause. Mais toza mpena bato moko ozala être épargné na makambo oyo. On va séparer avec vous parce que nous reste déjà quelques petites poussières de minutes. Merci Marc House d'avoir accepté notre invitation. S'il faut parler programme, actualité à mouvement, tolobelaki, mais nini oyo tolobeli te na kati ya émission oyo, oyo okoki olobela? Olobeli Pyromane te, oyo namoni kanda. Olobeli Pyromane te, banda na yeki awa Pyromane olobeli yango te. Plateforme nga na ye awa, nga Pyromane yeyo. Pyromane te lelo. Kasi yo bombinga, banda na yaki kaka makambo bayolo kota batumbaka bangulu na longo kuna na ye bayibodo, makambo nayelaki ya yango oyo. Siko Pyromane mpo na nga émission ebandi siko. Soki osenga na régie, bagivele babakisinga na émission, émission sikoyo ebanda. Bon, déjà, au moins, neti Pyromane, moi je vais expliquer à tout le monde que l'artiste Ferre Gola avait mis la chanson Pyromane dans toutes les plateformes de téléchargement. Il y a Trace qui avait pris le Utras. Utras, Utras avait pris l'exclusivité de cette chanson. N'hésitez pas, allez-y, consommez, consommez. C'est une manière de soutenir la République démocratique du Congo, nos artistes, et puis l'artiste cher Ferre Gola Kaboronina, le padre, qui est figure emblématique de la musique congolaise. Consommer, consommer, Pyromane, c'est très très important. Pyromane, déjà nzembo oyo, donc ekoti koti déjà, bato ekomi kaka boye: est-ce que ta est-ce que est-ce que omona? Donc bato bakoti na ba est-ce que omona, c'est déjà quelque chose de très bien. Donc wana eza susu makambo ya olobela te. Te, eza mama kolobela, kolobela te. Comment? Donc ntango nga na ye awa, il faut nalakisa bato Pyromane, baexploit nini esali. Nayebi so album, single na biso. Oyemba, oyemba te. Nakoyemba te mpo nauti rep na ye mbala moko. Oyo obengi ngai, mpi naza kase mpo naza na voix rock. Makambo eyali mbala nsima, nakoya nakopalolela yo, ozo comprendre. Olakanga mpe oza na nini mo bufu, yo oyemba meti lelo. Omona ngai naseka, eza émission suka tobengisi nga tour wana, oya na acoustique na paloli biloko to osenga nga, nazopalola, nazoyemba bongo. Lesanga mbongo te, jour wana baoyokanga na yo awa, ozo comprendre. Donc na minute oyo nazoyebisa bato ke non, Pyromane esali exploit. Nayebi kotuna nga exploit nini. Le Padre, chanson Pyromane ebimaki na kati ya chaîne na ye te, ebimaki na Utras. Utras wana bozo komona petit frère na ngai ya Yolo, Maître Gims, artiste na biso ya monene, azo représente mboka na biso, ozo comprendre. Ye moto akangisa bato mise. Soki alaki ye te, mpo bato misusu bakomi je suis le seul musicien vivant à Kinshasa qui a fait te. Kozonga Kinshasa te, yo so olobi international kumba yango. So omoni kenda na tie libaya, ngai ngai ngai. Pourquoi soki biso moto asali eloko, lui c'est le musicien qui fait Kinshasa qui a fait te. Kozonga Kinshasa te, bozongisa Kinshasa po je suis l'artiste oyo afanda na Kinshasa te. Ntongo olobi obimi oke international, beta ngai oyo nalekiki ngadi, ngai oyo natelemiki ngadi. Donc naye naloba par là, nazopesa bafélicitation na patron na nga Jésus de Nuance, le Padre, mpo auti osala mpena distinction, c'est-à-dire Utras wana eza compte artiste te, ozo comprendre. Donc Maître Gims auto oleka kuna, aza na chanson oyo ekota Utras, esala 1 million dans une année. 365 jours mpo azwa 1 million. Petit frère na biso Makelele, ye mpe atia nzembo bongo, nabeta une année. Petit nani Makelele? Nazo comprendre te. Makelele eza quartier nde tomona Beau Marché, eyala nakomi na Barumbu, basita ezali. Oh, ndemona Lemba Salongo nde mpe nabengaka Makelele. Yo so na Makelele, yo ozobule naufrage oyo elekaka kuna. Ngai nazoloba ma naufrage te, nazoloba quartier. Ntango bayebake mwana quartier wana songolo opakala nde tona omona grand poete Dakumuda asika alaka kote na biso, nakangaka Lemba kuna, esala une année mpo ekokisa 1 million. Sikoyo le padre Nazoyeba te artiste na Makelele yango nani, mpona meka un peu kolandela mpe par rapport ya ndenge oexpliquer. Eza neti bayebi so leader mwa Jamaïque, yo olobaka Bob Marley. Donc ye mpe ndenge aza boye, leader kuna ya mai eza ye, ozo comprendre, aza leader ya mai. Papier na comprendre kaka. Te, nakoma komona ete bato bazo comprendre. Atia nzembo kuna, nzembo ne esala 365 jours, une année, po ezwa 1 million. Sikoyo le padre asali yango na 3 semaines na Utrace wana ya chaîne na biso te. Oyo chaîne ekota ya batripotage, oyo fanatique no akoya na chaîne no, aza soki na 4 5 portable, akoti na page no, as'abonner, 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 as'abonner po etongi solo nini. Ezala ndenge wana te. Yango ozomona bacause mingi, moto omona aloba aa na 2 millions abonné, abimisi nde vosala 1 million, esengi bolukaka moko moko bomataka livulu. Ozo comprendre, ntango yo ozala na ba 2 millions, 3 millions, ntango obisi nzembo, 1 million ezala da dépend na yo. Ozo comprendre, batricherie bongo sukala bien, ezalaka bien te. Donc ntango moto omoni ake atiki œuvre ne na Utrace, eza po alakisa amatisa baabonnés. Eza bato mosusu. Donc otie nzembo no na Utrace, yango moto azogérer, azotala kino. Pourquoi vous avez choisi kotia nzembo na Utrace? Donc eza tactique. Parce qu'il a eu l'exclusivité, c'est que katuku bien epesamaki. Donc ezalaki politique moko ya kotalisa couleur ya musique wana. Atie soki ezala accepté mpo bato wana baza bato ya musique moko universelle. Donc ozo comprendre, donc ya musique moko oyo eza partout, eza coin moko boye to songo, eza coin ya biso moko ya bacommunauté. Ferre Gola ayemba babeta imana, ebeta bapartout, ayemba bashishiwa, ebeta bapartout, ayemba banzembo. Pourquoi vraiment ça devient très te kuna mingi? Ezala science et la technologie. Te, kuna mingi ezalaki côté coin moko boye oyo egéra bacouleur ya bamusique wana. Trap. Yango omonaki apréféraki ezala kuna. Bango mpe sikoyo bapesi bamama na bafélicitation mpo bamoni bato oyo misusu bawelisaka mpe babeta babiloko bainane. Bon, mais motu il est calme, mais tala vitesse. Donc art bakosa yango te, vitesse ya art. Yango moni nalobaki nakoleka boye te, seke nabeta. C'était la pyromane, eza exploit. Omoni place Maître Gims abeti inane nzembo mpo azwa 1 million, le padre asali yango na 3 semaines à pamba. Donc concurrence. Donc te, te concurrence te, ezola par rapport concurrence moko loyale. Donc c'est ça, eza na ndenge te oyo ozokanisa. Nakani ndenge okóma na pensée na ngai, oloba oyo ngai naokanisa. Mpo nayebi yo te, tozalaka na yo, yo na oloba nayeba bato otala te, wakaza tokutani kaka lelo awa. Oyo ngai nayebi yo, nayebi na vie na yo, yango nazobimisa yango na TV, bato bayeba moto oyo ngai navandi na ye mabeli na sai. Mais soki obimisa vie na ngai, eza no dans le bon. Soki ngai nayebi, ngai mpe nabimisa. Te, kobimisa te, kobimisa te, obomela libala. C'est un plaisir. Kobimisa te, obomela libala. Mama okima ndako, tika mama avanda ndako, avanda. Obali te na Pierre avance. To obali ya 500 $, tozalaka nde ezalaka. Te, ya 500 balobi bana oyo baotangisa na gratuité d'enseignement, yango nde bobalisa na 500. Oyo batanga balise basisa bana balupi. Oyebike bayesinga mpe yo otanga na Saint Georges. Te, Saint Georges te, nga na kotanga kuna te. Otanga kuna te? Nga na kotanga kuna te, nga natanga na Kasavubu, école na biso. Ntango nake humanité na nga, nake co na nga, nake na Académie des Beaux-Arts. Donc nga nasisa na Académie des Beaux-Arts. Donc à part no art ya guitare, nga nabeta art plastique. Donc blague te, blague te. Quelques salutations, on va séparer avec vous. Bato omesana kodédicacer, bato basoutenaka yo, osala bango mpe bien wana korendre sincèrement quelques salutations. Donc avant salutation na nga, na rappeler bango ke non, félicitations Bagaulois, Bagauloise ainsi ke na bamélomane mpona exploit bato osala mpona pyromane, chanson 3 semaines, 1 million na Utrace. Bato baotala nga bayebaki non, compteur ya YouTube na compteur ya Utrace eza même compteur te. Donc soki compteur wana oyo biso tosala exploit, tobwakaki yango kota YouTube, elingi ezala dégâts ya kosalana te. Donc kuna ya lokwa nguma mela bobondo, bavie ezokota, mais un po eza na pasi, donc azomela, ezoya na pasi. Donc compteur ya kuna ya ndenge mosusu. Donc bagaulois, et puis voilà. Wana soki olobi ma bato baotala nga, bakobeta kaka ebimeli bango. Eza esu te, kala elaki moto alati, omoni yoji na nga esomba de lopango na Selembao, baka ebeta 2 euro, esopi yo, monde ekomi évolué. Wana bilo ya kala. To yo tuna ba streaming, bango bakota kaka, babengi: "Ah, Makauza alobaki ya solo, Makauza buka ya lokuta." Mbala moko monde évolué, ozo comprendre. Donc on a remercié bagaulois na bagauloise oyo, en tout cas batindiki le padre ntina niveau wana, balakisa mpe na consommation. Ye mpe asepeli makasi, efortifie. Et puis oyebi kaka, le padre azwaki bamenace moko sur le plan ya bacampagne moko ya mabe, c'est-à-dire bakomisaki le padre aza artiste moko neti moto moko asopaka na gauche, c'est-à-dire asalaka rumba, ayebi kos'adapter na bacouleur musicale mosusu te. Donc bamikosaki na campagne oyo basalaki, mpo tobeta déjà bato tieze, ezala rumba te. Tobeta baokei bango mekata koralenti wana, eza bazouk. Donc abeta bacouleur ebele, bazazu kutu wana ko le père nde akanganga na couloir na bino ya Afrika abino. Non, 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 eh, absence na yo epesi nga visa ya lili te, ndenge yoki ndenge ezosa. Oh, omoni basupporter, tobanda kokala. Alors omoni bakelelaki, elanda biso e champagne e tobanda eloko, basupporter kala de totala mpe moto ayo bakesala bo biso tobande bacouleur, topesa déjà, topesa déjà couleur kala, bozo bazazu, ozo comprendre. Donc le padre mpo aza motu moko, ye alingaka koloba te. Souvent alobaka, ses œuvres parlent à sa place. Jamais oya akoti na kati ya vie koyoka banzembo te. Biso ntango tobetaka absence na yo apesi nga visa, me nayoki ndenge ezosala ngai. Oh, le padre, mais bapeti na biso bakiele batiaka tembe, bayela nsima biloko na bakomi e fiontan. Donc même dessin ozomona na biso tosala squelette nango, balanda tolobi nango te. Le padre mpo ye alaka mingi, souvent ses œuvres parlent à sa place, point barre. Omoni sikoyo yango, omoni nga na bima ye moko lokola maître Igmatadi, avocat de Barabas. E mona bimi lokola maître, ozo comprendre, maître Kazi yaka, mona bimi lokola maître. Donc ozo comprendre, mona mi lokola baron national ye moko Koko Kayudi, ozo comprendre, bimaka banzela wana mpona kodéfendre cause, ozo comprendre, ya kosangana te. Jésus de Nuance aza artiste moko boye oyo ye aza na arrogance te. Osomona ye jamais akota na avion, bato akangi bafoto na babiro na ye na pays jet, bacommentaire babaki aleki bino na mbongo. Metala, moto aleki biso na mbongo, ndako ne yana na balabala, balamusaki bareceveur kingasani, ayebi ke ntongo etani. Moto mbongo afanda na balabala te, afanda place ya maison commerciale ti wana ya boutique, baotiaka balikablo, ozo comprendre te. Ngata motu nyonso alobi neti tokofana na biso leki bozela disque yango soki na 3 mois nasala disque d'or. Soko disque d'or eye te, Charlie po esaloba bokangisi. Omoni, ntango ozopromettre moluku eloko, soko promettre moto eloko, il faut koassumer. Ntango sikoyo eloko bato bazwi te, bato bakotuna yo, mais soki yo ofandaki no calme. Mon artiste oyo aloba na lolemo te. Père, moi na 3 semaines bomoi disque d'or ti sikoyo bapublia, batikala combien na 500 mosuki CD po bazwango ti lelo. Courage Charlie Prince, mobali atelemaka na ngwi, otelemaki na ngwi. Yo oza journaliste, ntango bamoto abuki lokuta, mibeko likonzi ya journaliste eza mpona koinformer bato mpo bafungola miso. Yango moni bake koluka bakangisa ye pour la deuxième fois, bazokisa ye na lokolo, eza sorti te. Bo assume bapropos, bomisanga tele, fandani soki olobaki te, yaki elobelo wana mabe lokolo olobaki yango. Kim Jong, c'est une question très pertinente oyo bato baolanda biso po tosukisa, parce que baolakisa biso déjà basigne, on doit finir. Ouais. Aujourd'hui, je crois, analyse wana osala yango, pour être un bon chroniqueur de musique to artiste accepté facilement, il faut sala baéloge to il faut olobelaka kaka makambo ya artiste moko? Te, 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 te. Artiste nga kutu nde ya boye, omoni nga naka émission na bino mwana boyambaka bato tu nga émission, motu oyo alobelaka motu moko artiste, azolobela culture congolaise et puis voilà, africaine et puis voilà, eza bien, eza bien. Sikoyo idéologie oyo ekomi lelo avec les artistes, soki ye artiste oyo chroniqueur ya musique oyo Soki kaka alobeli une fois, deux fois actualité ya X to Y, bata Z baoya. Te, kolobela yango mpe eyalaka ya kokesena. Moto mosusu asa eloko okokumisa no artiste neti moteki bambwa wana aleka na émission, ye kala banda kofinga ba F mibale, basalaka eloko te, baye na eloko te, bayesani te na tele. Akutanaka na F moko kuna na matanga, na manifestation ya VTSA. Ayekuta na F moko kuna, F yango mpe abengi to wana chanteur moko amata, ye alese bambongo. Lobi nango abomi F moko moko, ekomi bien ya mabe etikala biso. Soki batuni ye neti question na ye ndenge nini boye boye, aloba: "Ah, mikolo naye biso Janse aleki biso tout." Mais soki nalobi bomona marke oyo osilika, omoni siko place problème ekoma elobela ntango aloba. Oui, naoloba moto F, toza combien de F? Ba F baza ebele. Nazoloba F oyo oyebi nga, nazolobela oyo bato. Lelo nga nayaki kosala promotion ya motu te, nayaki kolobela Pyromane, nayaki kolobela Le Padre, point barre. Donc nakolobela motu te, masese na nga bango mo bayebaka, basi bafundanga mpe na masese, basi bafundanga kuna masese. Oyebi te, naloba moto alobi ngai, azolobela ngai, alobela ngai nango na plainte mpena bakoma o lobi ngai etengaka komona ete ozomona te koma mutu te, mutu ake porte plainte, ayebi olobeli. Par exemple neti ngai boye, oyebi nga Jansi Luonda nde omona ngai, nga sikoyo nazalaka côté nini mpona yeba mpe na opposition? Te, oza église au milieu du village, mais alibi très bien na l'équipe nakumisaka loko yo olakisi yango te, ndenge ya te. Mokolo yali tokanga o na kwe moko boye, mikolo oyo ba voice baokanga na voice. Malheureusement nga nakomaka Chance nde bayelinga voice te. Nabengaka. Nde nalinga mpe voice te wana nde bona. Nde na boye nga naza na milieu du village. Oza milieu du village, mais yebaka libitre alabela ekimi nakomisa. Et voilà, donc c'était Marc House, Kim Jong, donc figure emblématique du groupe Jet Set de Ferre Gola Nika Boronina, Marc House, namoni na liste, mais normalement le roi neti esili to ndeni? Te, non, nabandaki te, nalinga kosaute. Et puis voilà, na remercier bato tout. En tout cas nazo remercier na Londres JP Mindia, le big manager Chichi Mufuta London. Wi mwana kini azongi, akatani ta bandeli elamba te, peselanga mbote na Roger Mofuta, nakopesa mbote na Shafi Japan na Panama, blaki te, sans oublier millionnaire à l'euro, le Bera de Prince de Zamunda. Yo yebi Yunishi Banzela, fleur du jour na Belgique, bambote esika ozali. Nakopesa mbote na Kike Boss depuis Munich, côté ba Patrick Kiambi kuna na Bundes. Na koremercier ya trop Yannick Kayenga, monnaie invisible wankanda ye na mopanzi. Soki otali komona le patron JC Tedanga, le king of Bella, JC Tedanga na mopanzi, sans oublier l'artiste Hans Luzolo. Yo yebi ndenge tolokaka, azocontinue système ya ngwangula, baboya basambwa. Na kopesa mbote na Shérif Kachiko, image de la terre. Na kosalue mingi Nechapindi, plein de grâce, motema la perle noire, Amédée Makenzi azotala nga, Henrique Sekera na Belgique, kotaba Awa Karim, la diva qui se respecte, azotala Kim Jong Premier na Finlande. Na bosani te ve na nga José da Dacosta, ve José da Costa, lipasa ya kulutu Pedro Pembele, atonga tonga, kenda kenda, azonga zonga. Carlos Kalombo, motema Bibish Kasa. Bientôt mariage na Kini awa, donc epesa biso plaisir ya kosakana te. Et puis na kosalue vraiment, napesa mbote na Alain Mbwala, le plus charismatique de Lyon, azotala Kim Jong Alino, Alino Alain Zola na Los Angeles, Diezola London, bambote ya to Papi ya Fali London, garçon du square. Yo oyebi ndenge ezalaka, babashi marbre Samo Mbonda, ndeko na nga Samo Mbonda kotala nga, Edo Mozamba show na show, Ivete Mbiya Zanoti, Lasconi Munza na Grenoble, na Grenoble Lasconi Munza. Yebisa Orsini Lumene, le nouveau Parisien Orsini Lumene na Panama, ba bon séjour, nayebi ke makambo ezoleka bien. Sans oublier na Mbujimai, honorable Mathieu Pungwe, nake Mbujimai. Soki nakoti, nakota yi, nakota na Bunia, boss Jojo Ndano, omoni kote bacoltan, nazokota sikoyo nzela ya bacuivre, naomba kotraverse. So nake sikoyo kote nabimisa sikoyo banini, okomona nga César Pachoti yango, loboko ya Nzambe na Kolwezi, blague te, moto epela. Après nakosukisa na le véritable code ya mboka, le patron Costa Couleur, motema ya Barbara Mazurel. Patron de Limete. Patron de Limete. Donc twasakidila mpona cheval gidi oyo ayeba yebi. Tale bon. Wana nga nayebi. Wana nga nayebi, wana naloba nango. Te, bomba. Na bomba. Bomba opanza. Ok. Et puis affectueusement, je salue Rudy Bonté qui est l'homme géant. Il était derrière. Obosani voma Given. Given déjà. Déjà des trop. Au De trop. Des trop. De trop. Ah, des Pas de trop moins. déjà. Donc, des dates au Bandagui. Donc voilà. Nous allons aussi dire un grand bonjour à Elvi Mouloué Mi Yamasia. Ouais, wana pena mère, mère a parlé, bato bagangisaka public. Yagangisaka nde public. C'est question de professionnalisme, c'est question d'amour, c'est question d'affection, c'est très important. Et puis sans oublier Ngoli. Monsieur Pembe, où es-tu? Manifeste-toi, tu étais parti sans signaler. Ngoli, maman ya bana, maman ya Given, toi-même tu sais. Et puis affectueusement, je salue aussi Chris Moucheni, le code privé de Jean-Cy Luonda. Toi-même tu sais, frère, garde bien le secret. Michael Louba, le nouveau marié, sans oublier Idriss Mouya, Zambo, Noël Opayo, la famille elle est sacrée, c'est très important. Restez branchés à suivre cette émission et puis notre chaîne Congo Esengo TV officielle. Ouais. Plus. Congo Esengo ya Miki. Donc, Mjong lelo eza mbala liboso mpe ya suka Vous aurez te. vos actualités. Congo C'est Esengo officiel très, plus. très important. Kim Jong était aujourd'hui la studio na biso. Si vous avez aussi besoin de participer dans cette émission avec Jean-Cy Luonda, bo hésiter te, bo benga benga, le temps Jean-Cy azali. Baloloba, si vous voulez participer pour répondre à Makaouz, venez. Et puis Makaouz aussi sera aussi des retours, comme d'hab. Donc c'est ça les Français Je qui vous dis au conviennent. revoir, c'est très important, restez branchés. Bye.